passe liwa mettre pas en tout cas na éviter donc aussi peut-être la mission na papa na ngana malgré tout ko kabola musika na linga na mona banka na ali bosser mon temps na TV eza ya ngwana ya mettre pas lelo na kamaka étoile aleki mission aloba makambo susu fa aloba ki akota théâtre pas CPA na nga na Congo étoile ayebana te. Oh voilà, merci très sur internet, Bambo Théâtre, Place Bozali, Congo de la Paix TV, tout le monde fait sa confiance dans Congo de la Paix TV, Bambo Théâtre, Place Bozali. Vous voyez que vous allez dans Sango Susu Yamawa. Samamawa, Oyo, ils allent dans le monde artistique, Oyo, ils sont artistes. Donc il n'y a pas même 3 mois, tout le monde salari. Les lots Oyo, tout le monde salari, artiste, mon néné. Babeni bongo na combo il y a Maître Paille. Maître Paille a mis ici pas mal les artistes oyo minene oyo basala combo makasi et puis mingi oyo bazana kata Angola parmi bango vous avez un artiste moko ya munene abengami na combo ya Soleil oyo bino sto yebi to lokola Maître Paille akufi adali parmi batu oyo bayamba ba artiste belé na groupe ya Maître Paille to lui pourquoi pas to ya kolukaye tout sur le à propos il y a loi il y a Maître Paille pour tous les cas qu'on soit là cela n'a pas beau sanaté couper sa bateau bata pour soutenir Congo de la Paix TV pour mon émission pour toute la émission oyo na bongo na platiner le kukila mon thème yagis le kukila ça dit platiner le kukila mon thème yagis le kukila merci beaucoup pour notre soutien na yo na yemoko Dadi Avo Palanka pourquoi pas na Isaac Waka Production na pesibino ba mbote ebele sans plus tarder na lobby Bombi à Soleil. Mes condoléances. Merci. Mais na pasi et le cola artiste ça les fort tout sont là parce que ba tout vraiment ba pour ça pour yokayo. Je sais que c'est très difficile mais il n'y a pas de choix. Les voyez aller pour la mission tout ceux qui ont botami et c'est mieux. Sokoboyi kukufa esengeli tobotama donc nzambe moto apesaki nzambe moto azwaki kanga mpena motema tosolola otombola mpe voix po bato balanda ye. Ça fait combien de temps on a déjà en Angola? Date 2009 on déjà 11 ans na Luanda. Mais c'est comme si depuis oye Angola maamba théâtre ozokutango lisote obetamonde mwa kara na kipano mais mingi na pesa ni na commerce na Angola ça musala sur na commerce ça mais mingi na pesa ni na musala na kotika théâtre na sala mais pas tellement na sala mais na pesa ni pina mingi na kotika kotika na manenda. Merci beaucoup Batou. Tout le monde a tout Soleil dans santé, Soleil dans santé, on a posé une question pour Yomoko répondre vraiment. Donc, vous avez déjà réponse. Mais quand il y a un mini, les alliés comme vous Maître Paille, vous allez parmi Bananaye, vous allez parmi Bateau, puis Yamba, artiste et vélo, Basala Combo, n'a pas Maître Paille. Mais tout le monde est sur moi historique, monté, entraîneur pas Maître Paille, après entraîneur, ou Yamba Banane pas Maître Paille. Bon, moi, quand tu pas Maître Paille, je suis engagé dans la radio. Tu es dans le voyage, engagé dans le voyage. Je suis engagé dans la partie voyage, tu es dans le point noir, Braza, tu es là, tout ça, une année, je crois. Tu es dans Zongi, na CP la sous coco, tu pas Maître engagé dans la télé. Na vendre rapidement, na boy, na Zonga, ils sont pas engagés dans la télé. Maître Paille, tu as un qui bon, tu es dans le CP, na mingi, tu es dans le jouer. Tanga yoki bonga yo mukamati na ndako kwa na Yesu na kokate na mona ndi bazaka barandu na ngade da kinap ke pa na ye sala mo passe abina ngate lokwa bato be balongwe kuna pa na ngana osepela o ya pe pa tuza na yo ngape na boyi wa sera ba Nicole Bakata balongwe na ba nani bato bele balongwa ngapa na sala tundinga sister kana pota na ekende okenda jambanga pinza kende papa zandela lepa ngade na ndela koma pa Maître Paille donc nakoma enfant chéri na ye donc ndina zaka pa ngade ya enfant chéri ngade na ndepe na zala pa ne bisika nyonso to wa rigolo ndenga ndela ndo memanga ye pa ndo memanga otanga ba rôle principal na sima ngo bat baye ko ya na sima nde bat balongwa pa Maître Paille ba étoile baye ko ya ba étoile
tomba ekoya netwala moninga abinanga soleil ndina na sepela no ndingo jouaka ndingo jouaka na sepela on a poussé ton na okike babilongwe pa ngadeda we pa mettre pa inde batu balongwe et on a sepeli en tout cas ça là tout nga pena ko mana sala lokwa na promesse ati ti na convoquer nga mettre penga habité actrice mo pa e awa ça wa sala nga habité na sala te mais a sepeli asa de na yambetwal ngam na yambetwal pa mettre pas ngam na betwal ti mettre pas ko kende poto ay ko tika biso tant ko tika biso na groupe na e to vandi to meko sa groupe musuna ba bébé santé to moni simbité na betwal to ke pa ngade nga na ozonga pa ngade na meni esuna kini ti pa ngade. OK, na meni esuna kini pa ngade mais ça n'a pas liwa mettre pas en tout cas na éviter donc aussi peut-être na mesana ba papa na ngana malgré tout ko kabola musika na ngana na mona ba nkato ça et ça n'a pas non faut canter. Oui, c'est vrai, les lois et tout ça non plus facile, raison pour laquelle on parce que quand on lukayo les ali ba tout ne ba recommander donc baby histoire au beti que à fond chéri il mettre pas ils a vraiment soleil on a bien que la vie tout mais quand même pour ça l'émission na ba fan oyo ba lo lingayo et puis ba linga mettre pas il doit mettre pas ça penza pasi le logo tout nous ba bolamu ya mettre pas nous avons tambola na monde artistique dans monde normal et là on y a bien où d'ailleurs c'est pour ça yo pas mettre pas dans monde il y a vie normale parce que vous avez deux vies dans vous avez votre caméra ou la soleil ça c'est comme ça le quoi soleil il votre caméra et là vie vie normale peut tout le monde a rappelé la vie tu peux pas mettre pas la vie normale et là nous avons mon ami pas mettre pas net mettre pas biso dans ndo benka vie o do benga diwa biso ndo benka vie ni la dose à vie on a besoin mafuta a sombela yo on a besoin lo boso semi alors kanga mutema te il faut payer ça donc na dose na senti pe na pembe na papa au senti oza très à l'aise yo mutu wa ameka ko prochain de na zala étoile benda sepela minda no mona na dose na vie wana ni na dose panga ne pa vie anondi makuta yo banga bango te po nga bité o ba vie na message déjà na bango na zala ka ba ko lo ba ali ka musina sensole sa nga bi vie so lo bina no sa souté a okamo ndeni ozala na ba vie na bina message na déjà bon ba mimanga part na ba rigolo koza matériel ngam na kenda ka ifo na bimisa matériel na ya na ndo ba message na plein na de na zama lelo na kamoka étoile leke mission aloba makamususu fa aloba ki akota théâtre pour CPR nanga mais aloba makamusu na yo quand tu balek na États-Unis na France ba yo ga émission aloba bo ngala regete za ma kamangola ya na ndenga angola kabula na ba nesi nga étoile nde tozala boso na ki wa via pa za na anangola tozala bonti akuma musika na nga pe na tala et puis étoile alo fif alo la na sima kombo na Congo étoile ibanati na Congo étoile ibanati na sima nga na lepola na po ibana mais na Angola te masko ya basala ba njonji tema na kwena atikomi na kwena nga pe na kwena na tike pe na kwena tuka na kipasute na regeta kana tala na ndimale msu yeke ngai mtu mususu akoza nga musika te étoile te poza batu mususu babudenga na tika ko budeta mkomote na joie na tala kikombo na ngana zana ya munene te étoile yebi kombo nga zala na Congo ya tika ko sala motesa nde kombo na Luanda kombo nga sana na Congo ya tika ko sala mote me ngana ye na Luanda to kwa musika mtu mususu ye na mona ngeza normal à parier dans le monde du théâtre, il y a pas mettre paille. Pour mettre paille qui a mis ici, tout à l'heure, on a de Chris Chibang, le grand réalisateur, a balancé quelques extraits. Il y a un baladeur, tout ça qui, tout ça qui bidi, tout ça qui Tsakala, je crois, si je ne me trompe pas, tout ça qui peut s'il adorer, alors qui peut le rôle d'artiste par rapport il y avait un abisso à autour de mettre paille. Il y a des batubélés na Kopuana, mettre paille pas de miss batubélé, Balekawana, qui va Gabriel, Sobi batubélé, belé. Yo natana yo, batuni yo yamba, na groupe à mettre paille. Natala yamba ba Nicole, tous allez pas regarder la peine à Koutaka, ayaka pe pas mettre paille. Ba Nicole Nzema. Nemba mimi utani Luanda kala eba na appliquer pas ça la peut-être nemba moi ba tebele ba Thérèse mo akufa kala
azalaka na oyo jaenda kuna namba bato ebele mosusu na bosani kongo namba presque bato ebele oyo bakokutanga nde bato balongwaka bango nde bakokutanga nde totikalaka na babebe santé babidibidi donc basi tozala su malonga te maloso tozalaka bamaloso babidibidi donc basi oyo bayebana tosikalaka ngai na maloso biso mibale apres oyo mosusu baye koya nsima toyamba bamosusu na bosi na mokili bango atuka na yambaka bato ebele sikoyo neti awa na ngola selon information bana ya maître pai baza mpe ebele nini maître pai akufi boye par rapport mpe ya batanga coronavirus oyo organisation na bino eza ndenge nini ozosala ndenge nini mpona kolela mpona bino wana siko toyeba ndenge tokosala te mpona maladi eza na mboka balingi bato bakutana baza ebele te bebe sante azali awa bidibidi azali nga nazali mais siko tobengana kaka na telefone toyeba te so tosala ndeni soki tosala programme kelem soki jour ebemebaka ekunda tosangani tobengisi bato ya théâtre mosusu ndambu tosangani tobandi esika moko tokabolimaka na kokumisaka nzambe esalamela bongo mpo na mwa ndenge soko tokoloba tosala te nzambe ye moko ayebi ye mo ayebi neti towana makambo te ata oyo tozali tokosangisa bato ebele ebele te mpo tobanga mpe la police so la police emonisi bato baza ebele atroupement na ekomela lisusu baproblème oza quand même na contact na bato baza na poto baba de Londres nali baosala mpe suivi ya makambo yango ebende bajani fai bayoki mpe baza wana boza na contact na bango na baya jani na bagelé de Londres toya bacontact toya na contact mpenza toya na contact donc toyaka kolela tokokoka te sur gelé de Londres toya na kolela kaka donc mpasi na motema so bobengani donc bolela bondima te donc grand yayaki donc omona olokoa filme donc nandimnga donc artère amine lokola grand yanda oyo ata nanga ntina ndako ndenge adela nda olukanga ntina ndako grand yanda oyo ata ti mpa na biso mpo ya ozwanga donc esanga motema mpasi moko naza nango nandima ti nga bandi théâtre bomwana nini bato bamonanga sikoyo bamonanga le mosungu nde nazalaka nzoto mikie bomwana makasi na banda théâtre na age ya 19 ans na banda théâtre donc bazala so bamonanga babengaka motiopi babengaka mpo nazala nzoto mikie mais nzambe ye moko ye mo moto apesaka ye mo moto abotolaka donc nzambe azwa lokumama oyo ayasali biso kaka na kokumisa ye kaka vraiment merci beaucoup eza mpe na bato ebele bazolela na biso au maître pai na niveau ya libanda lokola Jésus de Brésil en direct de Paris donc aza na cœur na biso azolela na biso maître pai organisation MAA2S na Canada bakolela na biso maître pai Pichu Shimoto donc ensemble tokolela na maître pai Prince Villa tozolela na maître pai Myriam Daniela donc bazolela na biso maître pai pourquoi pas na Vokumbi pasteur Badibanga motema ya mama Miclaire Badibanga baza kolela maître pai na Arlette Njazi c'est-à-dire tozala bango ensemble babengaki tokolela na bango maître pai pourquoi pas na Achadi Badiba de Soumé akoma Achadi Badiba de Paris tozolela ne maître pai dévoué Mbumba nasali mabe alobaka ke bakoboya okotingama kaka napesi mpe mbote mingi kuna na niveau ya États-Unis na Yelenge donc honoré Yelenge napesi yo mbote tokolela maître pai pasi eyeli biso soleil lelo oyo théâtre na bino ekoti mwa polémique mais kala toza komona mpe polémique ya ngadia oyebi ntango na maître pai mpe ezalaki makasi mais ezalaki bapolémique moko royal nde tobengaka c'est-à-dire eza polémique moko ya mosala mais lelo polémique na bino ekoma mpena polémique moko omona baartiste babongi baartiste bazomati na niveau ya kobwaka na maladi baartiste bazowela eloko moko kaka mpo babengo na nzonzi okosalela moninga kisi mais na ntango kala okomona penake maître pai na ngadiadi ya bajani mpe so nazoyeba histoire bien bakotaka mpe makambo yango mpe babingi bakotaka makambo ezalaka kaka bai mpona temba mosala po mosala ya baoyo beleka ya baoyo ena ndenge ekobala talo bamaître pai baza kokende talelo coronavirus par rapport à ça na cadre mosala na bino kola artiste ya monene banda théâtre kala okoki koloba nini nga esanga mpasi liloso bato bakomoboka na maladi ebanda na okala neti série nazala mpa ngadiadia
to voyage to ya Luanda kombo na ngana kalugu ezalaka na liste mais na minute moke kombo na ngana kalugu elimwe po biso na Luanda abandozela ndenge ngana kalugu mutu ozala na kombo mais komi ntango ya voyage kombo na ngana kalugu eza te to bakomi na Luanda ngade aye juste ko bosole na kalugu baozela na aéroport bakomi te ndeni oyo tocomprendre bakombo na bango na liste eza te makambo yango ebanda nango banda kala eza mutu mosusu alela osimba kisi mutu mosusu alingani osimba kisi neti nga via kisi nayebi yango te nayebi nzambe oyo nasambelaka nzambe alola mpo abatelaka protége mais nayeba nde oboka kisi nareketa lelo ke mpo ozwa succès il faut ke esimba kisi tosala likambo lem su kombo no ebima mpo ke esimba kisi eza mawa mingi na samo oyo so mutu ya mokili oyeba nzambe te eza mawa mingi oyo mpa nange kaka mosala nka pasi lelo baartiste tokoma obwaka na bamaladi tokoma osala mabe tokoma kobunda bitumba kofingana na mama buzoba ezalango biloko ya mokili ekosikala yango lelo maître pai tozalaka na ye papa na biso lelo akei bavie mundori bakei ya dadi kitambala oyo ngamo na kongo nango ti kolela ye dadi alali lokwa alali pongi donc mawa mingi donc nayebi te soki naloba ndeni monde lelo tokokende lelo eza monde mosusu monde toza nango lelo seka bangadele ezala bongo te ezalaka bitumba ezalaka ya mosala mais okekuta vie gicle na maître pai basolaka na bango basi na bango bayokanaka oyo nga naloba nga mona azalaki na kati wana na monde ya mwasa ngadele na mwasa maître pai baza bakamarade ngadele na maître pai baza bakamarade na mosala nde bazalaka bakamarade te mais na bomoye na boye basolaka bien mais oyo lelo ekomi ke na nzoto boyokana te nayebi te so eza bongo mpo na nini nayebi te. Voilà, merci Congo de la PTV, quelques extraits par rapport à témoignage de Maître Pai, total à bon tono, tout juste après, pour retirer ma soleil, mon artiste, Maître Pai, ou à Derek Bongo à Foncherina, de Chris Chibango, play. Mon Maître Pai, wana papa, Nzonding, c'est la plupart de Abimana Nzonding. Ya makilomètre pai bakupa mike sa miza makilomètre pai boko uta pai sobe uta pa mètre pai boko uta pai Willy Mambo uta pa mètre pai boko uta ngupa bijo la ndengi moko uta ngupa tsakala ndengi moko biso tozaka ensemble la mètre pai bakabwana kana nangadia dia bon bakabwana nangadia dia nde biso toka okota na basobe baibutu bakata ba Gabriel bazena bon na ba michopo mswa na poto na ba sans faute nyonso tozaka ensemble na ba mundweri to jouer ba ensemble donc groupe na ali bosser montant na TV eza ya mwana ya Maître Pai bon nde zalaka ka yimo pe andabeta prophétie panzana ezati na 2000 tosaka pièce mo panzana no mabale kufa kaka après moi basusu ebe sobi ba ekolongwa na ba mundweri bakesa groupe na bango Lisboy ayekolo ba panzana ezati na 2050 yango pe to mona apatia wana do ba groupe ngo panzana kaka loka 2050 na comité do ba groupe bando panzana kaka do prophétie na ye esimba donc azali lo wa prophète sans bible donc mangwao mulimone pe makimia isaib so pasi ena wakana leli mais moi sans darba zulela pe goliath mais so leto konda ta kana coronavirus aucun hôpital ozana nzambe bazio suspect otikali kuna do risque yango esengali akatanda muna milamai na groupe cité ya sans faute sans faute andasa pa Maître Pai mazaki pe na polyclinique ne na cité le groupe na groupe sans faute yende atali na batino tonda sa ba répétition ngam na za respect allez yango habité yo a respect fona memona groupe na sa munene amemi ngapa mangwao a présenter ngape ba yambi ngai pa ba empresario na ba mundweri bon ti réalisateur mazaka papa Henri nani papa Serge Mokuna atali ngabi bien obomba élément eza danger bobimisango nde batienga na scène to esa pesa liboso Sodome Gomorrhe mama na panique apartir na pe na tikali na bimi pe mbamo donc na batu na kuta ba mso nde bazongi sima kwa nini musala conseil na pesa bango kaka bazaka calme liwe eza ya mutu nyonso soko botami fo kufa so boyino ko kufa ko botama pete to botamaka donc tito kufa kaka ye tango na ekoki
nzamba alingi bongo po so nzamba permettre te akufa pete oka akufi soki nzamba permettre ayebi akepema tanto malade abelaki ezalaki bien mingi te nzamba abe akepema na ye yango akei famille bozala calme bana nzamba osala ndenge amemelaka bato na ye basheke kuna baba bazovivre bomete pa atiki bandeko balievin baza basungaka bana na nsama moke ya mwana ngwau inga azala mama na paniki na Luanda wa poza na bana ebele na Luanda tina kisasa me moye tovandisa bato eza te okufi na faux période donc tolelaka na bandako kovandisa bato eza mpasi po kobima eza te bakomona bino 5-6 bakangi bino quarantaine okoma kuna mavwanga donc namo tovandaka bandako tolelaka na bandako molimo moko eza calme nzamba batela babosala mabe nyonso oyo osala bato akanisa ta bolamu moko. Bon, ngai premièrement je pense que nazali na groupe ya Vinsaka Latuni Mutakala époque wana tosala pièce moko titre nango ezochape nga mais toza kobenga yango pièce ya motema waki peka peka na domase après kojouer kuna Christian Peti asepelaka na nga makasi ayokotisa nga ide amoni ngao te po ya pa mangwau azongisi groupe boye ok na groupe ya mangwau ntango nakende na moma wana na ba soki na kobosana te ozala ba 2006 ou bien 7 boye na groupe ya mangwau na nouvelle oyenge tondo repite na likokotie na bandi mpe kojouer wana après Christian Peti kolongwa mangwau ekozwa mettre à scène mosusu auta epa sans souci Guy Mario azala pa moyongo gauche ake pas sans souci ayesko na nouvelle oyenge mangwau ekorécupérer époque na biso ta époque mona ba étoile tozaka na bango Yolande serana tobenge Yolande étoile donc toza na bango na groupe ya mangwau époque wana na ba souvenir ya malamu naza nango mpo na maître pai via lingainga mingi en tout cas ndenge ezalaka kaka na nozwa même basima loboko kimasi ala so tosisi répétition leka pa moto wana natikeli mwa quelque chose donc basouvenir wana ntango nazoyoka liwa na ye ezosalanga mpasi makasi nayebaka un certain moment ntango tozobanda pièce ya ezokipe te oyo mango asalaka tondo leka wana antenne a aproposaki motu mosusu azojouer na maaloso oke na premier tournage apesi tableau na bango mpo basala ndeko wana betizaki mwa moke abomi tournage wana tozongi ntango tozongi aye komekanga na place wana abi motu po ajouer place oyo yango tona tournango na regini nabosanaka te maloba moko ayetisaka nga masiala oza makasi mpo ofoxe na mosala oyo un jour nzambe akosunga kobima ayebisanga eloko wana toando tourner na mama loso ti tournage esili en tout cas nakomaka na mwa joie moko mpe espoir ya mosala ngo donc basouvenir ya malamu naza nango souvenir mosusu mpe nakobosana te ntango azoki ebala mwasi na poto namonaka tosisi répétition mama souffle ngai masala kokende nao te bandeko nyonso bakei ayebisinga kota na mutuka na bebe santé napesi bango te esika azali tokota na mutuka ti tokendaka na munga fula kobala mwasi ne wana nzoka bokilo na ye nde moto asengaki eke mimi nanga papa wana azojouer to na ta bayombi nde nakodécouvrir yango kuna donc basouvenir ya bien naza yango mpona maître pai donc mpona ngai na koloba donc molimo nde epema na kimia donc toana susi makasi mais loko nazoregrete eza nini na moment oyo maître pai akufi na baconfinement oyo donc tozoyeba te biso neti na Luanda tokolela maître pai lolenge nini po maître pai aza na bana ebele na Luanda bakilimanzaro betoali bapapa bidibidi oyo bansien ya nouvelle oyenge donc eza mpasi makasi mais nayebi te eloko nini tosala totala nano po baartiste ya mpe bassociation ezali tokokutana tokosolola tokoyeba nde nini tokosala donc c'est ça ngai papa masiala muyombe bawombo banza ebimeli donc papa masiala muyombe memi na ntango nazalaki na groupe ya papa nsaka na pièce ya motema ebele batala ngai mais moi temps mingi nazoleka te mais awa na Luanda totiki te soki otali na Congo de la Paix TV okoti na YouTube beta kaka Congo de la Paix TV okomona ba œuvre na nga pa rapport palanka donc mosala eza toujours tolala te bien sûr na Luanda tovandi mwa moke mais na ba internet soki okoti omona mwa ba œuvre ezali donc soki naviguer na Congo de la Paix TV ya vo palanka omona ba œuvre mwa ndambo eza wana otala mpe tozokontinue kosala kaka nayebi toza na etembe vraiment saroyaki
ya ngomo mikolo to na système noir noir pour on lila baoba munene kwa tiki biso lisusu. OK. Ouais, ça me promet yaki na vandara. Non, rappelle kuti mega de noa di tabenga nga esinga no. Ndeni bien onatali nana tinenga video moko omonga nani ndeko ne mo na français Rosie Omonga plutôt. Rosie Omonga bengi ya ebisi on moni mettre pas ya profit. Yé pas ben amiga de noa da benga na zai pas ne fille de noa de mobile moi c'est Alfred Bouzour. Ah, akufi OK c'est bon. Abeli nini tenga mona kota na koti na ba réseaux sociaux na bandu mona ba photo après ça passe makasi pour na témoignage vraiment mettre paye nga na travailler sika mona mettre paye te toza bano to bota misina aza président parce que azali camarade ya président na biso ngadia de ngadios mais avant peut-être ba dosala ba théâtre ngo to vanda na banda ko bana mikito otala TV et mona neti film mon nini concert mon banda ko beta ina ngadiadia ba obina ba omibale do banda za pina ba omibale na ya Freddy mbalo sombo donc a camarade na bango kwa ba za ina minzoto wela donc pour na témoignage ya bien pour na papa na biso o atiki biso lelo mettre paye ezo sala passe mes témoignages neze ya malamu ba biso mutakufi balobaka kaka mabe mbolamu na ye mabe babombaka neti na part na nga lokola na travailler na président na nga oyo akufi lelo te nayebi na nga mabe na ye te mabe ya moto ebonga kovandi na ye oyeba malamu na eza nini mabe na eza nini mais lokola nayebi mabe na ye te bon témoignage na nga mpo na ye ki aza motu malamu abimisi bato ebele donc motu so ye na groupe mpo motu abimisa yo fo alinga yo eza baprésident ebele bakasa bato ebele nga na banda théâtre na 1990 yango esika lekela omona te mais abanda théâtre donc baprésident na ye bafina ye mais grâce à papa na biso na omona basoleil bokwale bakopine na pembe abima kuna batémoignage ezali étoile mpe ayaka après awuta mpe kuna bon tout ça bato ebele babima kuna oyo bino mo boyebi mpe bakosala baémission bokoyeba nani aleka pa président na biso maître patiki biso lelo. Déjà merci na Platini Lukukila motema ya JC Lukukila, merci pour vos soutiens. Nzambalola amono na musala ya makasi oza kosala et puis oza ko soutenir ba artiste Platini Lukukila motema ya JC Lukukila. Pourquoi pas na groupe 100% les amis de Touba Mbote mingi groupe Kotakoli na Canada na pesibino bambote mingi na pesi sumbote na Alegria Makolo fille ya papa Junior Makolo, pourquoi pas na Olvine Makolo non bambota trop place Mozali Jakinda ya Benga Kayo maman éducatrice, c'est-à-dire à redressaka à orientaka, ça dit tout dans la moine à béba déjà à ligne d'éducation donc il faut que ne pas Jakinda à rééduquer à orienter donc on est dans le salon de bambote belé place na PCU et puis na maman na moko kamo Angélique bambote place aux amis soleil pour mon chuter l'émission la biso. Merci pour la réception, merci d'effort nous studio Salaki pour oyamba biso to sola quand même na lokola mwana ya vena biso au tukutika biso lelo oyo avant de clôturer na yo to nous que ça message moko na famille biologique de maître pas que ça message na moi so yati apesika ba mes condoléances nzambe ana apesa mama na kimia ko moto mokela apesa rati apesa bana pe kimia eza nzambe moko yebi eza nzela ya biso nyonso to nzambe na simba motema na opesa otika na bana obokola ba ona kimia po nzambe mo ayebi nde mutapesa yebi mutabokola abotolaka nzambe mo ayebi ndenge etamu ni koki ngoma ne koki akenda bon na opesa pe susu leki na ngana no kwa les États-Unis mwasi ya Patrice Matondo na peso bambote belé vie na ngana France Billy Posta na peso bambote belé Simon Masamba na peso bambote belé ba o nyonso bo soutenir nga bo bosana nga te toujours nazali Nadège Bokwala à Johannesburg Aristote na peso bino bambote belé ba Naomi Rosette bambote belé nzamba lola batela bino bozala bien
epesi no bambote ebele mozala te. Merci beaucoup. Je crois, après ma campagne, tu vas au soleil, makambo belé oyo na kosola boye na découvrir. Et aussi na ngana zo malisusu. Na yebi no ko tala ko aussi na ngana zo malisusu boye pourquoi na le monde voilà. Donc il y a trop à parler. Le quoi toza na makambo ya mettre paille, tout na mettre paille. Soleil aussi na ito sa émission yo artiste mene no bino boye bi. Na Angola ayise ko déjà kazo sa lisusu te pour mi pesa mingi na commerce. Mais ce qui nous a liés à art, ezaka toujours jamais kokundama ata kuto oyesi ko binanga sa elobo na osala mata na répétaki teki camarade na adora ya ka soit besoin tournage abenga na salaka mais toi le yebi so abangela ngani alingana za pembeni tabanga moto na ngaso ile na pousse pembeni na ye moto na ekunda ye abanga nga sa na musika mais camarade na adoré tellement tu bana bandanga de la tika na te sila adoré donc cette pièce de la pièce ça m'a pièce au senti pas na jouer na mutema na mubi mais tu retournes toi le peu tu retournes toi tu appelles toi tout mais pourquoi au bien grand soleil te pour jouer na pour bana pour jouer na pourquoi bien grand soleil te pour jouer donc c'est très important pour ça lango pour nous faire cette une formation moi je suis là je veux faire ça donc toujours qui soleil n'est pas le bien votre salle on appelle si vous na rolette londa roli donc bota trop de l'autre pour dédicacer mingi parce que tu dans la mawa pour faire donc bato ba kolela na biso bolela na biso bato ba sepela na biso pour sepela na biso salina apé chofuka donc c'est-à-dire mes condoléances place aux alliés on fait la grand frère na dit beaucoup le samedi passé na pesi sous Margot Makolo bota trop na dit condoléances na biso na pesi mes condoléances na petit nanga Afi Bouima na maman bébé donc il y a bébé na pesi mino mbote petite sœur ko famille na Congo quand maki na courant donc tous vraiment ensemble donc quant à moi Nasuki A je crois numéro Suka na Congo de la PTV donc c'est l'effort que nous aurions mieux que bébé santé parce que bébé santé dans la province moko ya Kashitu moi musika na biso azali parmi bana oyo balaki ba enfant chéri ya maître paille donc n'est-ce pas donc moi je suis là quand on peut savoir de l'information et je dis merci comme ça Nadali avo palanka zalaka automatique tu peux savoir votre formation il y a automatisme donc ça la bien et merci Nadi Chris Chibango le grand réalisateur on dirait Mikolo Mutaleki Azate n'est-ce pas Dora bongo donc Mutaleki de Chris Chibango Azate le grand réalisateur donc bye bye Neto Kutani Mbalasima merci beaucoup ciao